Papa Rabi Mavinga. Oui, papa. Papa Rabi Mavinga. Que le Seigneur vous remercie. Merci. Ah, merci, papa. Mikolo, solingi o s'abonner au Betika point. Kilongo TV. Kilongo TV. Alléluia. Namemisa malamu ya nzambe moko walata forma mutu. Yesu Masia Nazareth. Soki bango baguma mela banzamba bikeko. Bisote pona nzamba solo pe ya bomo. Nzambe azwa mutu na se atomboli likolo. Nzambe toyeko luka na milulu oyo. Yaona yosa mutu moko za ata famille la kela ba otika yo lele. Ata moko loba maloba moko koza na ifete. Na sote ya mutu azondima. Mutu moko samona papa rigenya awa. Azondima. Zamba dela kwa Yesu Masia Nazareth. Asala nzambe na yo. Alléluia. Merci. Yoka bien. Obi ngana mwana changu na iba realita changu. Soki mutu mwa kanga ou quelque part. Yesu Masia Nazareth na retourna okuto muta pasite. Na isi batu nyonso te na isi batu ondima. So na famille na bino batu basepela na te tani baon. So na famille na bino batu bakendeli boso te tani baon. Soki na barabara na bino ka batu pasi etani bango. Yosa lokola bango te. Yosa lokola bango kana ya tete ya samwala ne. Kana bosa tete ya samwala. Alléluia. Yosa lokola bango te. Bien me tika na ye bisayo. Ba ye ko ni basola na Christ nzambe na biso. Batuni ye mosala na nzambe papa rigel. Balobi to olanda yo oshi se poto soa ligne. Alobi o nyonso atiki ya yepo alandanga. Yambona songa na yakozwaye. Na siècle présent, akozwango au centuple, pe na siècle venu akozwa la vie éternelle. Yana zem sa mutumoko. Tozo c'est le retour à Christ. Mais ya mo Christ asonga. Soki babala te na famille mo fo bala. Soki babota te na famille bino fo bota. Nazom sa mutumo so na famille na bino batu wa bonga te fo bonga. Nazom sa batu nyo suke na isa mtasom lima. E sala meloko ya tsamana kondima na yo. Année 2021 eleka te. Soki kembo nzambe na memoni sami te. Ekosi la boye te. O zongi manzamba kamuso na balabala na bino. Na yepo mutu moko nanu amona kembo nzambe te. Amona kembo nzambe. Soki oyoka Yesu Masia na sango biso toyoka eto omona e. Na ebite sozo comprendre mona oyebiso. To botami na balabala oza na ba réalité belé. To kutani to botami na ba quartier za na ba réalité. To botami na ba milieu oyo ngana lobaka. Biso ton tozo kola bazo pesa ba publicité. Bazo ba to bengisi bana bandal. Ba bengisi to bengisi bana limité. To bengisi bana kingand. Batangi ba commune. Mais so ba komi koto to bosani pete bana changu. Masina Kimbanseke Njili Maluku. Bon bazui na ntsele bazui 5 communes. Babundi kisibiso na saki moko. Moi batanga bino ezate. Mais lelo kaka changu oyo tozana masina a. Et comme peut référence bakonza mboka bakome fana na changu. Bakonza mboka ba trouver site na changu. Bato minene bakoma kunda bango na changu. Na zomsa mutu moka bandenge nzamba so mutu na se atomoli likolo abana ko changer histoire ya vie mutu moko. Na lobi makambo salama te na famille na bino sala mutu aliboso nzamba bo salwa. Na zomsa mutu azondima oyo salama te na balabala na bino. Mon frère yo sa mutu aliboso sala yango. Salama te na quartier na bino sala mutu aliboso. Mutu azondima sala mela yo. Avant Yesu Masia Nazareth azonga yo kotika mukilio na humiliation te. Il faut mona ba barbare ba bongo la maloba bato barabara ba changer maloba baloba bango ba bota kate ba bala kate bango ba mona bola
kala oyo bakochange maloba wazondima esalamela yo nazobisa bato nyonso te me nazobisa oyo nyonso azondima mosali na nzambe. La Bible dit humilité précède la gloire. Nani yango oyo akita mpe oyo aza eleve moke na grâce akobuka ngolu. Bible elobi oyo amikitisi nzambe asala ani atombelaka ye esalamela l'homme de Dieu. Soyez bénis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Soyez bénis. Merci l'homme de Dieu. Bien-aimé dans le Seigneur. Wakotika batute. Nga mwana changu na oyo biso na changu. Wakotika mutute. Biloko no sango kilo sango biloko pamba. Akato sango ebele etikala. Mais toi kana droit kozala nango. Po biloko musu sango so pesa biso moins valeur. Biloko musu pe yango tinda batu babongola mitema. Batali na famille na bino batu bakenda liboso te. Mais nzamba zuya tomboli batu bakomi kondima ke nzamba za na bomo. Est-ce que ça mtazo ndima? Esa la moloko na tsama na kondima na yo. Mutu moko olata elonga matanga nzamba la tsolonga fete. Mutu moko batimuli libulu ameba kunda yo eske na kinkole. Kato bazoni na bakunda yo bakotimo na libulu bango moko bakotele mama. Bakokuya na mabulu wana. Nana ngozo bangiso. Mais côté parole la vérité. C'est ça. Tu n'as pas de choses à comprendre bien. Yokana ebisayo. Ya yanga na botama na passe. Ko botama na passe le bito za muta passe. Ko botama na famille passe le bito za muta passe. Ko tama na école ya passe le bito za mobola. Na fana na baninga batanga na bamalula na bamasamba. Mais papa na tanga na école kibola bola. Kala na kibola bola wana papa nza makomisi ngape muntu. Ya wana solisa muntu moko. Kosa le premier à cause ça le premier à fite. Soko singolo ko tango tangi na lobi te fort récit. Batanga na l'école bien, mais basi na bango pe vie bien hein. Te. Ya tika na bisao. L'élévation ne vient ni de l'Orient, ni de l'Occident, mais ça vient de l'Éternel des armées. Nous faisons du manzambe dans notre pamelo na poko alele. Nous faisons du manzambe dans notre pamelo na poko alele. La Bible dit tu seras la tête et non la queue. Na yoko réconforter frère mutumoko. Na yoko isa mutumoko kota nganga te. Koke ko sokola mai na maboko batu te. Mai ya bomo ikomo na Yesu Masia ya Nazareth. Soka sokoli na lilobo sokola mi. Mutabang saote. Histoire la vie faut changer. Ça m'a pas mola yo. Il y a un verset moko. Apocalypse chapitre 22 verset 11 à 13 mais toujours tant verset 11 à pam. So ba ko salisa biso ya fanya stangela biso. Nazana mwana awatanga. Alléluia. Que celui qui est injuste soit encore injuste. Tika o azangi sembo injuste azala toujours injuste. Que celui qui est souillé s'essuie encore. Oyo aussi abebisama oyo amilata mabe bosoto elata ye aluka lisusu bosoto elate makasi. Et que le juste pratique encore la justice. Et tika bato bazotambola na sembo ba continuer kozala na sembo. Et que celui est saint se sanctifie encore. Merci. Et oyo azamo santu a continuer kozala mo santu. Merci ma fille. Tu mettez le banzai maboko bien-aimé. Te fandi na biso, merci s'il vous plaît. Na pesi nzambe merci. Kolo Yesu Masia Nazareth nzamba solo pe ya bomoi. Pe na pesi merci na papa na nga révérend Doguta Miguel Yesi et sikaza nzamba mona ye mon père spirituel. Na pesi merci mingi na pasteur Rigen. Merci l'homme de Dieu pour la marque à confiance. Au salut biso biso bima bima lusute. Pour mukile ko mabe mingi. Na basali mususu disant basala nzambe. Mais balingi baninga musuti ya basala nzambe. Et nzambe azoloba vous êtes comme des brebis au milieu de loups. Bomi kitsa lokola kolo mais bo keba na komi kitsa na bino boza la prida lokola serpent. Nabo moto bose qui est vrai to koye koyate. Tozana mwana za secrétaire de l'église na bana na tambula na bango. Nabo moto to koye koyate. Et on a contredit l'homme de Dieu. On a contredit Dieu. La Bible dit ils étaient poussés par l'esprit, par le Saint-Esprit de Dieu.
que les hommes ont parlé de la part du Seigneur. Pour aller parler de la part du Seigneur, ça a poussé dans mon sang tout est au Koyate. Bisoto bimeba na tongo. Au pays na 2 cultes dans l'église. 2 cultes. Au solo na bato longwe tard. Aux autres tentés à colongater la main. Ya ko zonga to sokola nanda ko zuita ko sokolate. Ko zuita ko ya ko longolata chaussure te. Oyebi nazana rendez-vous moko. Yango toye a. Namoni pe moi nangaza a maîtresse. Nzama pambola yo. CFC soso pembe. Sope bana kodef bana CFC basa nzama pambola bino. Pour bazanga na bangote. Merci na bandonyo so sale longo na pasteur nzama pambola bino mingi. Il est encore trop jeune. Au sali ça ça il nzambe bien. Natan o nzama zoluka ba vrai basal. Oyebi termini bozolo bela a. Termini. Bon on a ngoli lisusu. Oyoka ngo suta na ba fiche. Hein? To koli na ba campagne d'évangélisation. Mais l'autre komika na ba croisade de prière. Mutaya sambeli abota atake ko bota atiki nenzam asala ratazu musala atiki nenzam pour ayaki croisade de prière ayaki d'évangélisation te pour l'évangélisation on peut sabo moine pas à Christ. L'évangélisation ba oyebisa ye Yesu Masiya Nazareth azozonga kalate et muto linga pesebo moinaye pour a préparer lola. Mais na croisade mutazo préparer lola tazo luka solution kana problème na ye. Toyebaki na ba Sainte Thérèse na chang ba papa Rena bonke ba na ba campagne d'évangélisation. Mais le même na ba église na biso toza plus na ba 21 jours de prière. Et ça m'a bêté. So église ba to sambela te ba ko sola bien na nzambe te. Amen. To komi na ba 40 jours de prière. Mais tozo manqué même 5 jours d'évangélisation. Na pamboli nzambe pour un baptême rare. Bien que biso ba miso tozana ba stratégie. So ina che Jésus revient bientôt ba miso ba okima. Nana nanga évangéliste des ministères. Na okanga yo kaka. Na temi moko boye benda yo tango yo kutani na. So zana sanctification te o pamola mate. Bongo la mutema. Kuna na yaki ba bisenga yaka ko balo ko bota wende na komo yoka sufu na tika kobo na tika ko yiba pour son atelo ka Jésus revient bientôt au bois qui ça pour yo linga ba yebisa o bala o bota o kende poto boba o bazana poto siko lilo bani suba hotel bon vosi ba koma na poto bobo o ya bala siko hotel suni pour sa bala bobo o bota o sabota hotel ni pour sabota. Alléluia. L'homme ne dit que le bon Dieu vous bénisse. Même quand on a tous en scène à moi, pourquoi il cause la bataille à pas cité pendant que Jésus Masiya Nazareth a payé bon moyen pour Nabiso. Sur la croix, il s'est fait pauvre. Et il y a certaines choses tous ont été pour te forcer dans la prière. Si me le connais yebisao. O matamangenge ngo kitana nzete mais o kitana réponse té. Nzete bateka ngo 500. Na ete soke mata. Supposons na mbongo na tozana 5000. O meme on so banzete lo comme to kitana mupiko bakoni. Mais o kitana solution na problème na ote. Problème eza mangenge ngete. Problème eza lusisi la té. Nomba complicité. Nomba Getsemane pas to kenanji brasserie. Mais problème ezali relation na yo na nzambe. Alors il cherchait premièrement le royaume et la justice de Dieu. Et le reste, on peut se le colama. Maman zote kangu baza mutema malamu. So sombi ebelo sombi bien atelo matabis. Biso na option commerciale même batu basali gestion financière. Bah oui bisayo, il y a ce qu'on appelle la réduction accordée à un client qui a acheté en grande quantité. Oui. Il y a une remise. La remise, c'est une réduction accordée à un client qui a acheté en grande quantité. Donc, remise, c'est tout simplement, ça et pas il y a mouton à somi et belé et pas un zambe sous. Et ça n'est pas.
luka liboso bokontina likolo oyo etikali ekopesa melo lokola ma est-ce que matabisi banyoka mapo bazwango soko sombi kaka bien ye moko atieli yo matabisi nazomona bato bazoteka bapake baji bakomi 10 plus 1. Est-ce que ça n'a pas ça fait ngana ensomba mais est-ce que ko bakisela nga mon côté o ba nolela ko pesa ngata mon côté na ensomba 10 ezali kamba ko lela te eza bilom so lelela na prière o ko lelela ngote eza ba droit na yo na so somba 10 eza droit na yo ko 10 plus 1 so na sombi 10 o bakisela nga moko ba msuba bakisa mi bale ndeko komeli nge na ozwa naza na posa ka na somba le reste naza obligé à kozwa po komi 10 plus 1. Si continue nous ensemble nous comprendre l'autre. Ensemble nous comprendre l'autre. On se lève na bangomba prière. On loba Yesu Masia Nazareth, nzamba rigena sarate, on changer ba église. Mais il va ko changer nzamba te. Nzamba tikalika le même. Jérémie azolela. Dans Jérémie chapitre 15 verset 18. Nzamba ebisiye ozolela pona bwaki yo na pona ki obandali buma mama na yo mais etamboli na yo yango esepeli singa te yoka Jérémie na chapitre 18 azoloba pourquoi ma souffrance est-elle continuelle, pourquoi ma plaie est-elle douloureuse et ne veut-elle pas se guérir? Je suis pour toi comme une source trompeuse, comme une eau dont on n'est pas sûr. Tout ça a perdre de temps pour rien. Yo pokoma kolea na losambo nzambe twani libala ngo biso na famille ka bato babota ka babala rate Seigneur na sambela ndenge nini nzamba rigeno za wapi biso na famille baninga bani wazo voyager biso to voyager kate biso to sala bo simba kate na quartier o balabala la kela mama be nzambo koyo klanga mawate ozolelo ozo sala bien mais quelque part ozo sambela ozo zoate bible lo bible ozo sambela ozo zoate po bo sambela mabe ozo sambela na posa moko kaka loko zo luka libalo zo libala ozo sambela loko zo luka musala zo musala ya nzamba za kwa dote ha nzamba za kwa dote omoni kwa do apesa ata omoni chauffeur apesa kwa do mbote te ata chauffeur a 207 ata mi tuka nyonso et pas ba che pine ba komi kwa do yeso kazo lekana apia mbote te jamais mon chauffeur a freiné papa kwado ngayo papa pine te nalingana saluo kaka ela te baleka ke ata chauffeur bando sala bana tongo tipoko ata sali une semaine andoleka ye wana na pine ba koma kwado au pied mbotete mais soki kaka pine toboki aye tout papa kwado sali sikozana bandime belé osana kati église osora nzambe kwado oluka yika soli kambo ezali soki poseza to oluka nzambe te soko sambeli bapesi libalo kima église meto mabote koya te papa rigen na balaki mais papa yo mama yo na mona ko lisutin ote nando ya sute pa bareso komi ko kwanza na mtu esika mukuseza te. Alléluia. Yoka ngadia bien aimé na lingo so conscience na lingi penza te o commenter ngami mo yoka ngapenda mo malamu yoka penza mo malamu mingi s'il vous plaît ya na ngai on so nyoko mana kolela mais eloko so nyoko la yo exactement la Bible dit la main de l'Éternel n'est pas courte pour sauver ni ses oreilles dures pour t'écouter mais eza mabe ozo kabolo na nzamba. Jérémie azole la nzamba ebisiye Jérémie ole la pamba si tu sépares de ce qui est vil et de ce qui est précieux, tu seras comme ma bouche. Soko kabwani na yo kaka na mabe na malam oza munonanga. Soko lobi na bala obali na bota oboti na zo musala ozu musala na zo kimia ozu kimia. Mais les kambezo kanga yo ma soeur mon frère papa maman si le lo na problème pour ofandi sami na vie ya salité. Ofani sami na vie salité. Toyembi tobini ao
Mais est-ce que ça sûr so batiki yo moko na nzambe boyi okoyebisa sa nzambe ke Seigneur osepeli na masanjoli nanga osepeli na kobina nanga pour vie oyo yo tambula nango o nzambe azomona yo mais pasteur azomona te biso basala nzambe soki nzambe a révélé te toyeba te et nzambe a obligé te toute chose à révéler biso alors bi o a révélé ça pona biso mais o a révélé te ça pona ye. Jésus-Christ de Nazareth revient bientôt. Mais avant Azonga, il y a des avantages. Si on a son temps, on a c'est fait tout ça dans mon kilo, ça dans la réalité. Tant que je mais conscience à un bon chrétien. Moto azaka sali mabe, azotamona ne kalma zo yemba zo bina na ye. Azamona nzambete. Mona nzambeta ngabeta kalibaku. Molimo santo a rappela ye. Ya yo sali mabe. Ozongi Seigneur limbisanga mais moto vivaka na kati ya lisumu eza vie na ye afinga awa afingi kuna atongi awa asale kobo awa asale kobo awa asale kobo awa asale oyo bo azongi no sadi lisumu ekoma vie na yo et du coup bien aimé dans le Seigneur et que Saint-Esprit rappelle à côté que yaya tala makamozo sala sala partout tala makamozo sala et toi tu trouves ça normal. Il y a so Saint-Esprit au rappeler au thé yaya awa na se ozala bénité. Et la deuxième des choses, na lola, vous en a placé. Yokanga bien. N'a pas molli mon sang en zambo. Église, église et matalissus. Aso luka lobi to luka ta place to zoa. Mais papa ko va noter na gwa client. Oui bi gwa client. Azaka na posa te libala. Musala mais côté ba tu crains nzambe ko isa ba tu yesu masi azo songa côté yango te so za na nzamba solo te. Amen. Je vous dis la vérité. Combien ba kima ba église pour ba yebisa bango ke tika masumu so tiki masumu te okomona loboko nzambe te pe ko pambola mate. Mais combien d'églises aussi o ya yebi ke partenaire munene dernier mutu ya ekobo azuli bumwana fanda tomoloko likolo mtapesa mbongo l'église loyer mtafutaka passer à somona ke azamuta désordre atambula na base belé mais passer à sobanga ko yebisa ye po soki te so longwe mutafuta loyer ko salate loyer ngo onga no batele la mutamasu loyer ngo sa ndaku na ngato sa ndaku nza. Est-ce que ce Dieu là est incapable ya ko so charge ndaku na ye yaya ako abimisa mai esika mai bimaka te. Il faut côté la vérité. Si on a aucune église, si on a une bengaye à Kokima, il y a certains des disciples. Il y a 60 bactéries, il y a 7 paroles dures qui peuvent l'écouter. Il y a 12. Alors, il y a des gens qui la parole de vie, ce n'est pas une parole flatteuse. Donc, on flatte bien l'église. Papa Riké na zalo kwa mwana nanga akofate batu awate soki ya do santu bakotika la 3 batika la 3 mais le bamona boboko ya nzambe et puis lobi so Christ azongi bakende lola baboko la koite papa pichu mwanzaye baboko la nkosi te soko boko li nkosi boko la kokola kolia kaka yomoko soko kinzala akolia kaka yomoko. Soza l'église soza muto yaki boyo omona na yo mto leki awa mto leki za Yesu Masia Nazareth papa Riké ndenga sabo azamo umbu c'est ça moi j'ai dit à l'église azamo umbu yoza mpate na nzam empate ayoka mumomo motambi sinaye soko sambela ata wa serviteur no prêcher bino vérité c'est ça serviteur faut la demander fois tata bah on va déjà na barbe na bango bazula quelque part keba bisoto ba mwana mayela lo ba lokola tata na ye bayebaka tata na mwana soko tala éducation ya mwana ba grand papa baza aw soko tala éducation ya mwana atokutana papa na été olobi no mwana koli na famille moko malamu tous on a posé toute la famille riche à ta famille pauvre mais à soi éducation ya malamu. De ce côté, au monde, tata dit, au monde, le frère tel, celui-ci c'est son papa, c'est son père. Ok, papa, vraiment un grand merci. Non, moi, Nabi Nazali Pamboli pour Nabi, soit. Bah, mon qui déjà tata kati na moi.
Keba na bankosi papa. O bakoya na posa même na mitema bazaba bankoi. Je ne sais pas si ça va ba amen. Mais nous sommes makati no tambola ndenge ni. Na sa kuna posa ba amen, te na sa na posa ndeli le befan. On se vivre la vie est kobo. Mobali foutre la konda, mobali boko la ka o mwana. Est-ce que ça mobali na yo? Hein? Papa dit qu'on a quoi avancer nanga? Hein? Yo kanga penza bien. Tant sunda ko libala on offandi wana, et ça nda kuna yo. Naza na pose sur conscience. Et là telina yo, est-ce que c'est là telina bana nzambe? Ozo senga libala, est-ce que on l'attaque lokola mwana nzambe? Oza mwana osambela kama très impoli. Même ba yana quartier ba lemba yo. Mais oye na so luka libala. Na so luka musala. La première des choses, bongola na mutema. Bongola mutema bien aimé dans le Seigneur. Pesa fina o et pas à Christ. Parce que on c'est la kaka retour na yete. Mais avant son retour, il y a ce qu'on appelle la bénédiction de l'Éternel. Proverbe chapitre 10 verset 22. La Bible dit ceci. C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et qui l'a fait souffrir d'aucun chagrin. Est-ce que soyez que liboso na biso notre vivre? Liwa peso c'est la biso. Okoyi koloba okoyi sumasia na sesa kosonga na yebite. Oui. Yango so se projet. Na vie ya ekobo. Na vie ya kotonga. Na vie ya kofinga. Na vie impolitesse. Na vie makambo mabe. On se donne nango. Oui, oza mukolo pema na ote. Oza mukolo pema na ote. Bien aimé, pas okufa le yebite. Ezana batu bakufa na volant. Ezana batu bakufa na kati ya ndako afana sali crise. Ezana batu bakufa na ba hôpitaux. Ezana batu bakufa partout. Yo okufa la wapi? Awo so mona eza yo na yo. Ya yo na yo. Yebisanga ijami na batu oyo mona bakufa te. Ba métier bazo kufa. Ba métier directeur, il y a ba grands hôpitaux bazo kufa. Et toi tu crois que yo no tingala éternel na sena moyo. Quand tu me l'éternel, pour la nuit, le sol nous saille l'enzambete. Pour la nuit, le sol nous bon l'enzambete. Et là, tu as même des mots sur l'enzam, et ce qu'on aurait l'enzambete. Moi, moi, si nous sommes en la molati, et sur la sanzo, ton nom n'est sali. Ça, c'est au fini l'enzambe, au besoin de l'enzambe, que yondem to leki, zambasa le bate. Parce que les parents, auto sabamote. La Bible dit, enfants, obéissez à vos parents. C'est le premier commandement avec promesse. Mais tout ça va pas titer. Nous ne pouvons pas que la somme de la caleçon te permette une expression. Il y a seulement la somme de la caleçon. Tant que tu as couché au lataka, pampette sur une balle, on te somme là, ma canne, on te somme là. On ne respecte pas mes parents. Moi, ma maternité, je vais foutre là. Tata, on se respecte le lot. Maman, on se respecte pas comme une incapacité. Nous qui connaissons la passe, papa na moyenne, maman na moyenne. On peut y tout ça bango, on connaît très impoli jeune sœur. Mais yo on attend monsieur na katsanda ko ba yo ko zo sambela. Babo tu on a le samono ba zo mona ngoni sans effet. Parce que conduite nous a malamuté. Au sala musa na katsanda ko nzam. Est-ce que soki papa quitte na famille na bino ba puso te on a bien? Papa ngana samona ya Pentecôte. Na botami na KDC. À l'époque, il y avait des KDC, papa. Dans ce moment, KDC, né également dans l'Assemblée de Dieu. Na yekola mingini okoza na botosi na ndako na nzambe. Na yekola respect na ndako na nzambe. Mais combien de personnes sont servies nzamba? Mais on servir le comme ça la loisir. On n'a jamais béni. Avant Christ Zonga, on n'a jamais béni. Au Pambola Maté. Ma soeur, mon frère, bon la motema. Jeunesse et le kanango. Kobalate motilo 500 ka banzoto. Ibali kombo 500 na banzoto. Oza olongola na bazem. Et chose bizarre au monde un frère dans quatre églises. À son cas, il s'est une église seulement pour abuser naïe, mais pour apambola été. La Bible dit c'est que l'homme aura sémé, il moissonnera. Moi, Mathieu, on a été en Mathieu, il a été lié.
Moi je prêche, je pars. C'est là que rebat l'état lieu. La Bible dit dans Ecclésiaste chapitre 3, chaque chose a son temps. Combien de personnes battent mon boulot na katanda kwanza? Frère ozu ser o, l'autre ozu ser o, l'autre ozu ser o. On attend au yoka basé ba comme un conflit. Yeba mon frère, tu ne seras jamais béni, on ne se manque pas de Dieu. Et les sous ces sœurs a connu l'esprit qui nous a aidé dans kwanza. On l'appelle ça bon, il n'est pas à Christ. A comme ça ma frère. Toyoka yo. Okoma na mikonga kuna basenta yo kuna na mikonga. Surtout yo toyoka tati na mpasa. Toyoka yo. Na ote ya vérité bo ino tali yo. Yesu masiya za me continue obikisi. Na ina matea tia ko lempa yo. O nzamba benga akotika la. O nzamba benga te okay na yo. Mais ça ok ina nzamba otinda ba oya ye. Parce que l'église doit prêcher la vérité. Cet homme, un jour, il a un compte à rendre auprès de son créateur. Regagne les cas, on appelle ça que l'église. Au terre qui bat une lobe, on sait pas ça, mais en tout cas, oh, il y a l'eau, terre était pour nanine. Bien aimé, yoka peut sortir autant dans la Bible. Bible est sur le bas. Et pas une autre sœur, Fanatangaki, dans Apocalypse chapitre 22, verset 11 à 13, il dit que celui qui est injuste soit encore injuste. Zambatindi te, autant le contexte, on dirait Zambatindi. Pour alobi, oh azalaka injuste, te, et ça, on va le baraba mikolo, bakinelio. Le kola yo liga kolia baninga msubalia te, sili sangonyos. Est-ce que moi, je suis là lisusu? Le col est un toli. On limite pas pekisa yo. On s'en a 21h, 22h, 23h. Le col est boy. Pour qu'on soit goûté. Quand elle est olingi. Moi, je suis là. On a ça mutambo bache. Et ça te va pression permission. Tant que nous avons commis le niveau à l'obake. Ce qu'on ça injuste. Ça va toujours injuste. Et on a se souyaka, a continué à se souiller. On a voulu qu'on kabouana ma bé, a continué car on a roulé à la soto. Na rosa la kama sou, va me dire continuer. Alors on va pratiquer la justice, on pratique la justice, on banga nzam. Alors yaya, yo pe banga nzam. Mais na nyonso, sou comme te couronné biso. Alors voici. Ce qui tient assez, atini tindi bato, ce qu'on va yiba, ce qu'on va boma, ce qu'on va continuer, qui nous va continuer. Tout est au lit qu'on va continuer. Mais dans ce cas voici, je reviens bientôt. Je suis avec moi ma rétribution pour rendre à chacun selon ses œuvres. Ça ça y est puis nazo zonga. Nazana kati ya loboko na ngai, wana Christ mtazoloba. Na kati ya loboko na ngai. Nazali na lifuti la rétribution nazali na lifuti pona futa moko na moko kolandisama na misala na ye yaya avant Christ azonga na rappelé yo na Bible va koma bientôt bato mayele batanga trop makolo ba bientôt na le vama le lotin bana sera ba porte Paul il revient bientôt mais ayaka na éteint oui mais il y a un peu de temps. Alors, même si ange dans le colo, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Mais il y a un peu de temps. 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 Bien aimé, même Christ ne revient pas aujourd'hui. Il y a la mort qui peut frapper dans ta porte. Sans trompette ni tambour. Les français balobaka. Liwa eza. Ozana vie mususu te obako c'est la yo soko kufi. Balobaka non o yatambola ki mabe asala liwa ya mibale. Nde wana ko bongo la mutema te. La Bible dit rachetez le temps car les jours sont très mauvais. Yaya, ceux qui louent lelo écoutez na position ni. Hein? Écoutez na position ni.
na binemi on na bango na lopango na bino na musala. La chose est plus grave. Tant que chose na ennemi na quatre églises, olinga muninga te bosambela na ye. Oza na jalousie, oza na haine envers muninga. Na na biso mukolo liwe ko yo yebite. Eza na bato bakufa na pongi. Eza na bato basala crise ake musala ye barate. Akomi kuna senti malaise. Malaise ba me mayebo asali crise. Crise wana me mayebo atikali na AVC. AVC tche ba souci na AVC kufa kei. Muninga na ngaso yebisa ngai. Mwana mwa kufi na quartier neuf. Asali crise akoti koma. Nenga koti bongo asala ki bien crise kaka. Akoti koma nenga koti koma ndianga kufi. Azwi sous tante akwa yebisa ta mutu likambo. Tom sozo atante na liwo kufa. Ezala batu bakufa na crash. Ezala batu bakufa walobi mon fils j'arrive wana arrivé te. Soke kuti yo kende wapi. Bien aimé Yesu Masia Nazareth azozonga. Na kangi Bible. Pona yebisa yo. Yesu Masia azozonga. Soka mizongelite liwa ezali. Liwa eza. Obeta tolo lobi nazana avocat mokaza makasi. Mama soki liweye. Atopesi convocation batinde liyo bien invitation pa avocat a okendete. Convocation ya liwa avocat na okima. Po bakenda ko représenter mutute. Kaka to nzamba mazo convoquer so ekutio na wenze, oke na wenze. So ekutio na musala oke kaka ni sikoza. Ba pesa a explication te. Lelo so okufi okende wapi. Liwa pesa problème te. Mais li kamesa après liwa. La Bible dit après la mort il y a un jugement aux zelabiso. Ba oba kufi kati na Yesu Masia Nazareth. Ce qui Yesu Masia Nazareth a zoni comme il revient bientôt au son de la trompette. Lorsqu'il reviendra dans sa gloire, ce sont que des morts en Christ qui résisteront premièrement. Ba kufi kati na Yesu Masia Nazareth. Nde bako sekwa bato liboso. Pona koleka na disambisi. Maman, ozo seng ozo zoate. Pour vivre dans les malamu te. Banda ko préparer bon moina yo. Banda ko préparer bon moina yo. Ozana quatre églises. Mais est-ce qu'on yamba Christ? Comment tu as pasteur comme ça mutu mwana nzambe te? Comment tu as famille chrétienne et comme ça mutu mwana nzambe te? Dans autre vérité bien aimé dans le Seigneur. Quand y a mingi na église to ko sala musala na église et comme ça mutu mwana nzambe te. La Bible mingi comme ça mutu mwana nzambe te. Ko sambela 5 heures du temps, 3 heures, 2 heures, 1 heure du temps et comme ça mutu mwana nzambe te. Mais mutu koma mwana nzambe. Mukola yamba Christ. Romains chapitre 10 verset 9 et lobby. Si tu confesses de ta bouche le nom de Jésus-Christ de Nazareth et tu crois dans ton cœur que Père l'a ressuscité des morts, c'est alors que tu seras sauvé. C'est alors que tu seras sauvé. Alors oyo nyonso bandimela ki apese bango bokonzi ya okoma bana nzambe. Mais alobite ba oyo nyonso ba osala musana nzambe. Alobite ba oyo nyonso bakenda ke église ba oyo tomi na famille chrétienne ba o baza boye boye te sikoza na kati église. Soko yambi Christ était okota lola ndeni so Christ azongi lelo. Soki liwezuyo osuka wapi? Est-ce que nous sommes conscients que nous pouvons Christ c'est bon moïna yo? Toi musozo yebate, ensemble la musozo yebate, est-ce que na yamba Christ toté? Ce que Christ a zongi lelo, bien aimé, na yebisio na tomboli Biblia, o ezali lo banza, na tomboli on a lobi soki o yamba Christ té, de na tomboli bo yeba so Christ a zongi lelo. Okeli felo. Soki po kufi lelo, okeli felo. Parce que Christ a yebioté. Yango lobi na mkola suka ebele ba oloba mengana banda ko yemba na église. Kola lobi na yebioté. Na liste ba oyanga yo zate. Ah, mais tala bien Seigneur, tout le monde a pasteur Rigen. Pasteur Rigen a dit oui, abanda ko yemba na église. Mais kola lobi mais ayamba ngate. Parce que aloba na moi si aux femmes cananéennes. Il n'est pas bon de prendre le pain des enfants et de les jeter aux petits chiens. Et ça, madame, tu as dit que bana o bandime lingai na pesa ngo pa bana bambua. Mwana mbwa liko ba moto aliko pesa vina yepa ya Christ était. Bible zo benge mwana mbwa. Yaya, est-ce que yo pesa Christ c'est bon moi? Peut-être zo yebate.
obingana banda osambela kala ko sambela kala c'est un problème te mais est-ce que yamba Christ yokanga bientôt sur la parcelle voisine je suis un évangéliste voici la voix qui crie dans le désert bayambaka Yesu Masiya boye okutana na mosali na nzambe to mwana na nzambe to na kati église to na campagne to na libana balabala atuna yoliko yamba Yesu Masiya Nazareth yo ndimi alobi landanga na makambo o na maloba o alobi loba nkolo Yesu Masiya Nazareth yo polobi nkolo Yesu Masiya Nazareth na tambusi bomo inanganga moko yo polobi na tambusi bomo inanganga moko nazwi lifuta te yango nazonge pai na yo yango nazonge pai na yo na fongoli motema nanga yo polobi na fongoli motema nanga na ndimi ko yamba yo polobi na ndimi ko yamba yo ozala mokonzi pe mobikisi na ngai yo polobi bongo ko banda lelo yo polobi ko banda lelo na tambusa bomo inanga ngai moko te na tambusa bomo inanga mote je contrôle ya vie nanga kino suka bomo inanga yo polobi to kino yo kozonga yo polobi mokolo wana après avoir fait l'exercice de mutakoma mwana nzambe soko sa ana no sala ngote ndenge temelobi Jésus qui Nazareth revient bientôt ya soka zongi ye bango oza destiné na lifelo na te yo vérité oza destiné na lifelo atolo binga na sala musala bien nzambe aloba na yebi yote mais ngai penza mutu na bande ko pesa ba dona église na yebi yo to pesa ki dona mona ki mena lisa bana nanga uzati kuna na loboko ya mwasi eza bantaba na loboko mobali eza ba meme bino boya na bino ozalaki elongo nanga botambola ki na ba discipline nanga mais bino bantaba bokende kuna na fête éternelle est-ce que vous en agressement dedans bien aimé lifelo eza lola pesa mais choix nango to sala ngo tant tozana bomoy ceux qui sont koufi au sala sous choité choix ya enfer na paradis et salamaka a on a sena moy na suki sina tuna yo est-ce que yamba Christ ne ko so samba na biso libanda de ko sala le pango so yo kanga et ça na batu balala balamuka te bien aimé nzamba bongisi melulu o pour yo pesa ye bomo ina yo au changer comportement na yo pour que lorsqu'il reviendra dans sa gloire ou même si la mort arrive aujourd'hui nous autres o kufa mais molimo na yo et fana na kimia et c'est la bozonga mona na moto na so ya trompette pour ose quoi le kola mo Christ ya solo et simane sambiseli okende lola parce que la Bible dit après la mort ce sont que nos œuvres de ko témoigner biso na bonelo kanga miso sikozwami bayembi bako mata o bayamba Christ son yamba Christ était profité yamba ye parce que nzamba lobano obeta musique mena yebi na yebi yote soko kinga soni ngape no yoko soni ya kanga skomis na kamo zota la batu na kamo zota la batu faut luka sali na yo parce que Christ azozonga ngape na yamba Yesu Masiya bo lokola yo na zaka na vie ya pasi basengi batu bayamba Christ bazo manzemo nazali na ndekote yawe kolo sunga ngai nazo poussa na yo ko pesa Christ vie nanga lelo salinga pe moi référence na sangolu na ye bayembi boyoka yana linge siko sali otala makambo na lobi est-ce que so kutana na musala nzama lobi le kolo Yesu yo po lobi na fongoli motema na yo po lobi na ndimi ko yamba yo ko mokonzi osala mokonzi mo bix na yo po lobi est-ce que c'est salamela tant on na noté tant on na noté ya on a zo senga na yo siko bien aimé dans le Seigneur soki na no yamba yete yambo tokota na prière o tombola ka loboko na sunga o yamba Yesu Masiya Nazareth bongo sima tokota le sambo pour que nzam apeso pe biloko mokilo ko sungo vivre malamu soki na no yamba Christ était tombola ka loboko pendant mission za okangama. Merci Yaya, que le Seigneur vous bénisse. Na no yamba Yesu Masiya te tombola ka loboko naza awa lokola ndeko no bona sunga yo o koma pe lokola biso o bana nzambe ya solo o to pesa ebo mo ina biso de conseiller yambaye okanganoka miso onano yambaye te korato occasion ote tant souci ba bongisi piège moko na libanda para bitanga ko uta ka pierre wana pa to ko tele piège ko kufa mais soko yambi Yesu Masiya te na ko protéger. Merci la bande ko ba tombo loboko
nasengi na yo soko oyo bandopusa na liboso kaka nde bandeko baza miso okangama yaka yaya nga mpe nalekaka boye mokolo moko yaka nombango yaka mbango posala ye te ya kopesa yesu masiya bomoi na yo bayambaka yeka mbala moko na bomoi oh alleluya yesu masiya azwa lokumu ozopesa bomoi na yo kokende église so bateya ko makambo to bapreparako na lifelo atoza libanda pusa na bien aimé atoza libanda pusa na kota na kati bana mikete ya osi bazwi conscience bapesa Christ vile ba nazali na ndeko te kolusunga merci bien aimé nazali na ndeko te kolusunga jamais prendre le haut frère il y a encore sauvé c'est ça qui est venu dans merci mon frère merci alléluia faites une alléluia pusani liboso fongola maboko bien aimé fongola maboko epesa Christ vie na yo naza très heureux ya kozala na osika epai pasteur Rigen parce que fete tosalama na lola bato babongoli mitema alleluya esengo ya mokili atozwi motuka cher esalisa fete na lola te atobalisi mwana mokonzi ekosala fete na lola te mais so moto abongoli motema fete na lola ndeko fongoli maboko kozala disre te na bama oyo nzambe asala bato ebele ngolu eloko moko nyokola otonka yesu masiya azokota na vi na yo eloko wana ekokima etiki yo libre ya nakoli na pasi natanga na pasi na bekolo ezanga ntina me moninga malamu okoki kosunga ezalaka yesu masiya nazareti oyo napesaki ye bomoi na nga nasuki yo so bomoi na nga tambwisanga ta mosu mpe eza kapo na yo eza na eloko ezotungisa yo eloko ezolelisa yo mais Christ alinga change vie na yo fongola maboko bien aimé landanga na losambo oyo kozala disre te eza bandeko mosusu nzambe akovisite yo nguya moko ekosimba yo nzambe akovisite yo loba nkolo yesu masiya nazareti nazonga epai na yo natambusi bomoi na ngai moko kasi nazwi litomba te yango nazongi epai na yo nasengi olimbisa ngai bible elobi na nga oza na porte ya motema na nga oza kobeta soki nafongoli okokota okofanda kati na nga okolia nanga elongo obakisi boye baoyo nyonso bandimelaki yo opesaki bango bokonzi ya kokoma bana na yo kolo yesu masiya nazareti nafongoli motema na nga alleluya nandimi koyamba yo ozala mokonzi mpe mobikisi na ngai kobanda lelo natambusa masusu te nga moko kasi yozwa direction ya vi na nga kino suka ya bomoi na nga to mpe na bozongi na yo kozala 17 nzambe alinga visite protocole ezala veye ndeko mpe ozalaki na nsima ozala kofanda kotelema nzambe alinga visite famille moko boza awa bokoli na pasi bozomona bitumba bamaladi bacomplication nzambe alinga kangola bandaki nazodeklare angoya na nzambe ekosimba yo na kombo ya yesu masiya nazareti oyo nyonso alatisa yo esprit ya échec azomari femme de nuit atya kati na yo atya maske ya vieillesse aloba yo koosepola te tala ngoya na nzambe ezosimba yo alelibere sa vie voilà tande ezosimba ye tande ezosimba yo tande ezosimba yo tande nzambe azokangola ye
Tant les hommes la grâce, mais qu'on le fait. Tant les hommes la grâce. Tant les hommes la grâce. Il y a la grâce des qui tombe ce soir. Il y a un peu si bon, il a aussi contre la vie. Tant que vous êtes dans la maison Simba. Protocole Simba et moi, Simba et moi, protocole. Simba et moi. Sois-moi na s'il vous plaît. Alléluia. Tant les hommes la grâce. Olimo wekanga batu na quartier na bino batu bakosepela te yo osala nzambe oza différent na bango masere oza différence na bango nzambe azokangolo siko nzambe azolibere yo tomba loboko mba likolo nani yango wana kanga vi na yo nani akanga vi na yo ata aza kota tata na yo ata aza kota mama na yo ye nani akokondane yo osala ye nini esila te tombola loboko tobela komba Yesu Masiya defo po tobela moto omona makambo nzambe osalela yo soki bakanga na nzete soki bachao na zamba bazo bakombo na bino bakoma na lise balobi mwana kinganda kosepela te kota famia tata na bino to mama na bino to na bato ya quartier to mosusu mwasi to mobali oyo ozalaka ne na ville lelo aloba abala natala ye azo mwasi natala ye azo mobali natala ye akonda na yo toma loboko mbali robe shakaria basanta baba boshe rendo robe senda rabashe. La Bible dit il n'y a plus de condamnation pour ceux qui sont à Jésus de Nazareth. Osaka si na Christ qui peut se condamner. Tala nguya na samere rosimba yo. Tala komba Yesu Masiya Nazareth. O etona nguya tina liselo. Etona nguya na soandoki. Na zamba bandoki. Bakoka yete pe bakanga yo na mai. Ozobima. Bele longonanga. Jésus-Christ de Nazareth. Voilà la puissance. Voilà. Tane maso bouger. Tane maso ninga. Baso libéré finaï. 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 Baso libéré. Baso libéré. Ata bakanga yo wapi. Bakanga so sala yo simbate. O sala bozo simbate. O son sa bozo simbate. Christ est Seigneur. Tala komba Yesu Masiya. Ezo domina likolo maladi wana. Mindanga balobi esuki. Tala ndenge maladi ngolongwa. Olela bien te ponani. Olela bien te ponani. Nana wala kele bino na famille ko sepela te yambi Christ. Tombola kaloboko. Pour la deuxième fois. Tala kombo ondenge ko simba nguya moko sopa na kati na yo. Nous fumons sur ça là. Est-ce que le protocole de Rosa Maman Moana, s'il vous plaît, soyez Moana. Soyez Moana. Mettez sur ça. Soyez Moana. Voilà. Voilà. Voilà qu'on a tant de gens à visiter. Tant de gens à visiter. Si ma contact est un néo poufa. Et si ma déclaré qu'il y a un seul accident moto, un seul accident motuka, ma copine dans la famille n'a pas un néo dans le cimetière. Quand tu es la commune de Christ, et pas au Kangamo Bima, même au Bima, on ne connaît pas Bima. Rebo Saraba Santa Baba Baba, Yekabo Sendarabase, Rebo Sentaria Baba Baba, regarde une puissance qui tombe, Rekeyabase, Rendarabase, Rekobose, Reya Baba. Oh, il y a la puissance du Saint-Esprit qui tombe. T'as la négociation, on fait le pays, t'as la couleur pour le faire, t'as la négociation, voilà, je suis Mamakuna, Reya Bosakaya Baba. La puissance de Dieu est ici. Okobima boete. Nzambe rigana ndimela Yesu Masiya Nazareth. Yohana Nzamba de la foi. Le Dieu vivant et véritable. Il n'y a personne qui peut s'élever quand Christ se lève. Nguyezo sopana. Nguyezo sopana. Oko supportete. Oko supportete. Oko supportete. Oko supportete. Oko supportete. Oko supportete. Regarde la puissance du Saint-Esprit. Crie avec moi pour la deuxième fois. Jésus-Christ de Nazareth. Tandis qu'ils ont bougé. Tandis qu'ils sont libérés. Tandis qu'ils sont tika finaï. Tandis qu'ils sont mal à l'aise. Ils sont libérés. Voilà la puissance du Saint-Esprit. Tandis qu'on va quitter la écoula. Tandis qu'ils sont tambours là. Oh, le Saint-Esprit est là. Allez, quittez tous le nom de Jésus-Christ. Voilà. Oh, Jésus-Christ est Seigneur. Tandis qu'ils sont qui nous coronayo. Tandis qu'ils sont qui nous coronayo. Nana kangela obana. Alors bien qu'on sepelate. Ako sepelate vina yo. Nana wana kanga. Nana kanga. Na pesi onde. Ala fongola. Je donne l'ordre. Tu fais la moto. Tombe le beaucoup bien. Tombe le beaucoup bien. Tombe le beaucoup bien.
Yekamana yabase. Yekabura basendara baske. Indara baba baba yokobo yekarabase. Rendara basendere bese. Yokobo yababa baba. Oh, nous avons déclaré. Oh, nous avons calangité. Nous avons calangité. Nous avons battu. Nous avons libéré. Nous avons dit qu'à faire de quoi. Nous avons dit qu'à finir. Rekaya basanta. Robo robo yebebe. Yendara baba. Yokabo se kabana rabase. Rendara baba. Au nom de Jésus Nazareth. Na kombo na Yesu Masia Nazareth. Talamoto. Talamoto. Donc nous sommes comme on a comme une moto. Oh mon frère, maladie wana zo kimayo. Oh esprit wana kangaka zo tikayo. Maladie wana lata zo tikayo. Bele le mona tala moto zo kota. Bele siko lalaka. Bachaba de moi contrôle. Esprit à surveillance. Non c'est zo longa. Bele le mona moto. Voilà. Voilà. Moto zo kata basinga. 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 Tala basinga makolo zo kata na. Bachelo ba limite. Ya mwana kenda liboso to zonga asima. Ato keke na commerce fo zonga. Ato keke na mosala wa fo zonga. Nana kanolo kola mwana mpunda. Yesu wasialo bi kende fongola ye. Na zo déclarer ale fongoma. Tala wana uchitini banda. Uchitini banda. Oh Seigneur. Uchitini banda. Oh, tout ça est bien aimé, tout ça est liboso. Yesu Masia Nazareth, nzamba solo pe abomo. Nana wakangi mino na famille. Nana walo mino boko ke liboso ke. Ya ina ndimela nzamba solo pe abomo. Ayuk sabatu sonite. Ah, wa onyo su balobalo wana barabara na bino. Balobalo wapona yo. Ale batika yo. Maîtresse pour ça là. Alléluia. Ça y est bien aimé. Qui te sait bon ça. Alléluia. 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 Ouais, bande konaï. Bande konaï. Allez, esprit non. Bande konaï c'est dans la pour ça là. Ce bande konaï dans la pour ça là. Ce bande konaï dans la pour ça là. Quand ça dit c'était. Il n'y a qu'un esprit qui peut libérer une personne. C'est l'esprit de Jésus-Christ. Mon numéro 100. Allez, et là, qu'on y a ce nzoto. Quand ça dit c'était bien aimé. Et là, qu'on y a ce nzoto. On a kangayo. Attends la famille, attends la quartier, attends la relation. Allah sa moto. Allah sa moto. Allah sa moto. Allah sa moto. Allez, reçois le feu. Au nom de Jésus de Nazareth. Allez, reçois le feu. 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 Oh, Dieu, c'est quand même. Allez, libérez, viens-moi dans la moto. Allez, feu. Allez, feu. Allez, Yona Nansoto. Yona Nansoto. Yona Nansoto. Tu vas te manifester. Oh, qu'on en a fini. Yoka. Église Sambela. Pour 17. Sambela. Allez. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yona Nansoto. Bota maboko bien aimé. Bon la moto ensemble kota. Quand on est mal à l'aise. Attention à penser une fois-ci. Moto ensemble so kota. Nous t'ont condamné si il a été.
Jésus-Christ de Nazareth. Bible lobi nzete nyonso nzambe aloli te ekopikolana ndeko nanga toyei kotika bato te tokotika bato te toza na yesu masiya nazareti yango elola alobi tokozala beni na siècle présent na toute sorte de bénédiction céleste en jésus christ nazareth sikonde nazolobake yo makambo ekosimba te nana ngwana na balabala olobi awa na balabala oyo bala batala yo yaza nani na balabala na bino aza nzambe na yo te okobeta maboko ozopikola oyo nyonso nzambe alola te na vi na opikola yango je ne sais pas si mais mon ninga moko posséder vie na ye ozo vivre ebite nana zo possession ya vie na ye nana linga ate makamba vie na ye simba tande mazoka voilà bima tozo bele longola Loka yes eseye na baba na bino bayebake yo ndimela yesu masiya nazareti amen kobotama na famille ya pasi elobi te ifo ozala moto ya pasi kobotama na milie rekile lokola biso na quartier suka ekomi na njili elobaki teke naza moto asuka na njili nzambe aza kapable ya kotraverse yo bacontinent mais outi na suka soka fansa Mephibosheth na mesa moko na mokonzi mais na bato bazalaki na makolo bie bazwaki accès te na palais royal mais oyo asanga makolo akota na palais royal traverse te na table ya mokonzi tomba loboko likolo s'il vous plaît kozala 17 so ozotala de la fois talio de la fois lokola papa Rigan le pasteur qui est ici un simple instrument ya motuye sande okanga miso la constater na présence ya Yesu Masiya Nazareth de la fois mutu tombola loboko mbali Molimo Santo a se manifester siko autrement tala esprit nazo tambola tande nazo tambola mwana mukebo ba posséder vie na ye tande ndeko takomi nango yo olinga osambela tozobeta tolo jeune garçon jeune fille bato sangisa nzoto na bango yebaki ta dame na bango au rapport sexuel ezokomisa mutu nzoto moko bato osanga na bango oui baba ningano moyebi mitema na bango mutu akatako suki oyebi ene longi oyebi mutema ne mutu aplantaka yo oyebi mutema ne oyebi eloni atyo na mutu oyo asenga o elamba mema na tailleur oyebi ta mosu akende ozwa motoki na yo moto olatana na elamba moninga oyebaki ye si la sœur qui est ici la sœur qui est ici azotémoigne esprit imezoloba kati na ye moninga moko aposséda vie na ye mais azovivre azoyeba te ça peut être pour toi tombwaka loboko bien mais s'il vous plaît so oza 17 à lio yo landanga na déclaration omona makambo kosala melo loba nkolo Yesu Masiya Nazareth nazaya yo nazaya bango te mutu nyonso ata na mboka kotaba tata nanga kotaba mama nanga tope moninga nanga ata mutu alopango ya balabala to esika na tekaka esika na kendaka oyo nyonso
aluka mabe na nga atia eloko kati na nga mpo nasepela te natomboli loboko moto molimo mosantu ekota kati na nga nyonso yelemi te na nzoto na nga eba muzika eba muzika eba muzika feu. Il y a un esprit dans notre monde qui s'est manifesté. Voilà, tendez comme bouger. Tendez aussi dans notre monde en motion. Tendez dans manifester. Voilà. Il y a encore un autre esprit. Vous avez dit c'était. Nous sommes sur ma caméra de Sanza. Oh. Ma caméra de Sanza, moi, moi aussi. Dans monsieur Balingabo, Boma, le mettant des temps de délivrer. Il y a tout le monde beaucoup bien. Azarasima, le bassin n'est pas quoi que ça. Quand on a déclaré, on a combattu sur Massia Nazareth. Cause à 17 ans. Pour ressentir puissance moko. Attends, on a lutter dans le monde, au moins on a monté ce que l'on a dit. L'esprit du fait. Le Saint-Esprit de Dieu. Attends, on a libanda. Cause à 17 ans. Attention à l'Ibanda, nous avons déclaré moto et qu'on souffle le corps nous pépé. Voilà le fait. Voilà le fait. Voilà le fait. Regarde le fait. Le fait. Le fait. Le fait. Le fait. Allez, reçois le fait au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Sambela ozobisa nzambe na mitiki na maboko na yo ngana libota na ngamo bimba bombe baboti na ngabo mandako na biso bombe bandeko na ngabisika na so baswani senga nzamba bomba senga protection na nzambe na koma na Yesu Masia Nazareth sambela Merci bien-aimé. L'intercesseur de l'église, on a appuyé pour le service. Les intercesseurs, il y a l'église, on a vu pire pour Poussana.